Ministre d'ambiance, oyebi ke démon d'ambiance mpe azalaka? Ah? Démon d'ambiance, oyebi mpe azalaka? Soki yoka, sikoyo na négativité, nga soki navivaka na négativité te, nga navivaka na positivité. Donc nga nazalaka mingi côté ya bien, côté mabe nga ozwanga mingi te. Et puis à la personne de Papi Kakol, aza motu mpe ya nzala te. Donc Papi Kakol, nayebi te soki afutisaka bato minerval, mais à ce que moi je sache que natikala kovivre yango te. Tozoyoka na balaison dia nde bato baloba na bainternet o minerval na wenge o boye boye boye, mais nga natikala koyoka yango te. Kaloba na nga kebinaka mpe naregretaka te. Comme je suis en vie, il y a toujours de l'espoir. Nayebi ke makambo ekoyaka nango ya bien, volonté na ngai ekokisamaka nango un jour. Soki mpe ekokisami te, mais vie éternelle nde naka te yango te. Yango nde moto ezalaka important, parce que tout ce qui est dans la vie charnelle est passagère, mais oyo eza vie spirituelle, vie na ngai, yango nde narêvaka beaucoup plus qu'un jour nazala na enfer te, nazala na vivre na gloire ya Nzambe. Yango nde ezalaka important. Mpe bato naleka test na mardi, naye mardi mpo nakota, bamanzaka mankoi na porte, babloka ngai. Moto finga na kare na ngai, nayaki nango, bafinganga mabe: okota te, oyo orchestre na bino te, eza wenge boye boye. Ah, ya problème te, nabeka dote me naye nakota. Bon, na porte bakalenga nde soki na nde wana te, yaka kutu te, yaka baya baoyemba kaka. Donc na préparé pour voyage mo ya Guinée e bayemba siko nzemba obiangema. Écoutez, écoutez, écoutez ma chanson. Bonjour, bonjour, na balandi nyonso Vérité Universelle, hein? Très à l'aise de vous retrouver na Vérité Universelle, quand na bakanga ya bino Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse, nazalaka wana pour nosala ya bino mosala. Très à l'aise de vous retrouver encore une fois, hein? Babi le news de Joyce ne makambo, les news de Joyce ezalaka toujours wana vraiment pour nosala ya bino masolo quand na esaka bino. Balobi, je passe derrière la caméra, je dis bonjour à mon caméraman privé et personnel, hein? Balobi Osé Mini Énergie, hein? Babi tasko mélange à Joyce Tumba na Osé Mini Énergie, babi Benjamin de la presse na énergie so basangani mpe sa poison mpo tozalaka wana na terrain mpo na osala mosala na biso. Je dis bonjour à toi Christian Paparazzi, hein? Babi caméraman monteur ya Vérité Universelle, Christian Paparazzi, je dis bonjour à toi, de bonne guérison place oza, il faut zonga mosala pour vraiment toi na besoin. Donc, je dis bonjour à mon boss, hein? Maître John Motema, maman Micheline, la reine mère, la queen mada na biso ezalaka maman Micheline. Bosala na bino zuwa te, hein? Epesa zuwa te na bato, vraiment esalaka bango motema mpasi. Ngai la reine mère na nga, la queen mada na nga ezalaka maman Micheline. Je dis bonjour à toi Divine Kavira, la maman de Manola. Je dis bonjour à toi Rito Mote, hein? Babi fio vraiment tekaka ba Gucci ya solo, ba Chanel ya solo. Je dis bonjour à toi. Je dis bonjour à toi Linda Énergie, hein? Babi Barbie Noir, moi popia mokolo. Je dis bonjour à toi, hein? Babi Naomi Bekanga, porte-monnaie magique ya yebimisaka ba héros boya dollar, dollar eleka te ka héros. Je dis bonjour, hein? Bonjour à toi Babi Adam, ça partit à France wana peso mbote. Bonjour à toi mon vieux Golf Kizola, dégâts matériel, machine à mbongo, machine à voter. Bayenga nazala na bango wana kani nayesaka bino les news de Joyce. Lelo vraiment elobi kani mikolo to wana système ya makambo, pesa makambo, ozwa makambo. Donc na Vérité Universelle, mikolo to opesaka makambo mpo tozwa makambo. Ozemi fongolelanga déjà caméra, nayamba déjà invité na ngai, boyeba déjà nayembi nani. Vraiment d'ailleurs bozo comprendre, ozemi nisalaka mosala nde esaka. Bonjour ça. Bonjour. Boni santé? Bala nyonso ya Vérité Universelle bazotala, baabonné fidèle à Vérité Universelle baotala, boni santé na yo? Ouais, santé ça va, santé ça va. Angola, le tout puissant, le créateur des cieux et de la terre, voilà, aobatela biso, makambo to eza ça va, kitoko quoi. Ok, eza première fois toyambi ona émission les news de Joyce. Bato nyonso, baabonné nyonso ya Vérité Universelle bolinga bayeba nkombo na yo. Baoyo déjà bayebi na baoyo mpe bayebi nano te, ose présente liboso bafana. Ti la plupart bato ebele deya bayeba na bango, nti bayebi kaka ministre na bango, doyen de la faculté de polyvalent, yeah. Okay. Comprendre que là toyambi wenge, bino mo bokomprendre déjà là toyambi musicien wenge lokola avant tovai na wenge place moko. Lelo tolinga toyeba parcours na yo, parcours na yo obanda wapi? Parcours na nga ezalaka nde bato bele babanda, mais ezalaka moyen peu différent. Palin kaka nde ezalaka palin, église osala. Nasalaka kutu musique te, ngai nasala musique te. Bato mosusu babeti na baorchestre ya quartier, non, nabetaka ndenge na orchestre moko ya internat na biso. Après ça, na ekine namekaki mpe kosala musique yango so ya 2 jours kaka. Vu que classe na palais mwa surveillance ezalaki mwa, tosengaki nango fo nchik na vide nchik, nake mpe inive. Nde après wana naye koya sikoyo pa vie nanga JDT. Je fais 13 ans avec JDT. Après JDT, naye maison mère. Totikala no epa papa Popi wana mwa moke. C'est par rapport ke osali 13 ans na JDT, oyembi na combien d'album to otia nzembo na combien d'album? Parce que 13 ans, c'est pas facile, hein? Ouais, je fais 13 ans. Dans 13 ans, na participé na des albums et Moleki Nzela et puis acteur principal. Na Moleki Nzela, songisa so mwa moke na babiloko ya bien oyo osala esepesa monde entier. Ntongo ya lelo, ntongo makambo ebele. Jomo bama ete Fifi Elfel Kinwani, lelo jour anniversaire mpona tenga ya mona yo. Soki ozongi te, mijonga na koa butu eyinda butu se ya makanisi pongi nalala te. Patrik Mubengai, zonga noki, okoyoka sango ya matanga ye sango lovia nakoti susi ya kolinga cimetière etikela nata mwa mikolo oo natikela pichu mbombo tansaka na ye naleleli okokola lopango nga namonanaka te atonda succès chimela clé oo Gigi Lombo, Gisèle Zinda, Guilain Madidila. Toyembi oyo, toyemba bajojo. Jojo azalaka so nini? Bolingo nanga boni osalinga bongo? Pourquoi otiki nga namona galère nga moko nsima lopango? Utambianse ebengaki yo tikala na yo kotelengana ndeti kai na ye nga nakotuna. Toyeba, toyemba omoni yo, omoni yo jojo imele ngonda mwana mabe ozwaki nga ndeti kaka touche joue. Toyemba bajojo, toyemba baclaudia, Claudia yoka nano aloba banzembo kimikiminga. Toyemba mwa banzembo ebele na acteur na Moleki Nzela. Après ça wana naye koya toye acteur principal. Acteur principal, tobeta banzembo mpe ebele, nasala mpe basolo vocaux misusu, misusu ebimaki, misusu telema. Ntango tolongwe, babiloko mosusu balongwe elongo na bayembisa mpe bato misusu ndeka ezalaka. Tonto toyeba d'abord nini esala séparation ya yo na papa Popi. Déjà osalaki 13 ans na kati ya mouvement, babiloko nyonso banda obwaka ebanda osimba, mais à part ke bomanda kobwate aire mo na promotion, mais ezalaki so bolance boye, ça va, barumba na bino, public d'accord et tout, mais aire moko rumba, aire mo promotion, aire mo mpe bino bamusicien donc badefauts et tout. Nini esala vraiment séparation? Nango pepele, nga na vie tokabonaka tant que vision ekomi susu vision moko te, parce que deux personnes daso batambola nzela mo mais baloba langage moko te, je pense pas que baoke mosika. Voilà, c'était pareil avec moi, avec mon vieux JDT. Tokabwana calmement dans l'amiable. C'est un grand frère que je respecte beaucoup parce que il a contribué aussi beaucoup. Voilà, na niveau musical nanga contribué beaucoup, mais ntango ya beta, ntango naya kobeta sikoyo vocal nde ya mama leki moto ya kokanga to nakendama non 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 non. Bomona nga zoba te ndenge nazolela Diego la Torti. L'amour ekangi sénateur, ministre, président, ekangi maboke ya Niki Mortel, Bienveni Bianco, osekula Jaki Bongela ya zonga ye Micho Dinara, le ministre d'ambiance. Ok, comprenez que toza na Dinara. Dinara, tonto toloba juste ka leur vocal no wana esimbaka. Tu te disais quoi ovandi pobi vocal oyo bachéri ekoti na motema bachéri makasi boye? Esalaka nde nini omonake bachéri baaccepte d'accord? Déjà ezwaka déjà surat kutu, déjà va déjà ebima, ezwaka déjà surat ya makasi mpona ndoba déjà ke eloko na ngai erate ti eloko na ngai erate mpo nzembo wana tosala yango, tosala yango na 5 vocal, tosala 5 vocal na nzembo wana. Mais ntango ke poto ma écoute mosusu mekomo écoute, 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 3 vocal ekuya ebimi na deux vocal, na deux vocal wana. Sikoyo mama na vocal mosusu komda clôtura nzembo vi akokata bima Dinara le ministre d'ambiance. Bato basepela na yango, esalanga plaisir parce que nasalaka déjà mosala ya bien. Vocal na mpona yembango babundisanga makasi na vocal wana, nabunda trop, nasala yango ntango ezalaki na kati ya studio, nazosambela yango déjà, ezo déjà surat naosola yango déjà eloko so ebimi erate te. Il faut esola na fan, faut ekota na mitema ya bato de génération en génération, bato bakoyoka babaka artiste oyo ayemba, asala mosala ya bien. C'est pareil nde mona bavocal nasali na Formidable, ezwa deya basurate déjà bien avant na travaille yango déjà bien ave bima pere nga biloko nango ekorate te. Bato so bayoka des artistes na formidable, fo bayoka nga. Preuve en est que lelo je suis à féliciter par tout le monde. Ba félicitations euta quatre coins du monde. C'est pareil avec yo wana. Nga bilo na ko babengi yo ministre d'ambiance, oyebi ke demo d'ambiance pas azalaka. Hein? Demo d'ambiance, oyebi mpe azalaka. Soki yoka sikoyo na négativité, nga sikoyo na vivra na négativité te, nga na vivra na positivité. Donc nga nazalaka mingi côté ya bien, côté mabe nga ozanga mingi te. Demo d'ambiance mpe aleka na maison mère. Demo d'ambiance azalaka animateur na bino. Te wana biso nga bango sikoyo moto ya négativité, oke sikoyo deya côté moko kuna, nga sikoyo na kota baangelo Gabriel, ocomprendre te. Nga na mwana Nzambe, fana na identité ya bamarque de la bête ti. Nga sikoyo nazofana sikoyo na humble, na elembo ya mwana Nzambe. Yango naza nango, tobenga na kikongo dimbu, dimbu kia basola, donc elembo ya mwana Nzambe. Ah, comprenez que na invité na kata plateau tozobeta beta beta. Après tout ça, maison mère, l'heure oyaki test ya liboso mati, ezalaki na ndeni mpo kokotala Nzambe ezalaki, eyebi ke koya koma oya ngema mpe te andima mutu, c'est pas facile, hein? Nga sikoyo nakota, ata nayaki Wenge kosala test, le roi de la forêt ayaki na Kini te. Le roi de la forêt ayaki na États-Unis. Voilà, akendaki feti ya Gladi Exaucé, wa Exaucé. Nga na ye Wenge ndenge tozala, tosololi na bacomo na badokta. Non, bon, fo naleka test na mardi, na ye mardi mpo nakota, bamanzaka makoi na porte, babloka ngai, bakomoto finga na kare na ngai, nayaki nango. Bafinganga mabe, okota te, oyo orchestre na bino te, eza Wenge boye boye. Ah, ya problème te, nabeka dota me naye nakota. Bon, na porte bakalenga pasenga, bato baza na babuku za telefone, ye moko abengi na porte ndeni botika kota. Nakoti mpe na fai na nga, ezala un certain mardi ntina poko nango mpe bayebenga mpe makaba ye chef arep ayebaki déjà ke nakoya kosala test. Voilà, il était déjà au courant parce que c'est lui le chef de la répétition. Na ye ntango mpe heure ekoki, frère na nga Makaba abengi nga, c'était vers 20h, 19h ou 20h comme ça. Abenga na mati na podium, nayembi, ayebisi nga: yaya, nde nayoki oyembi master, rien à dire, boss kaye mo ajuge bavideo mpe ezalaki bafilmaki zambazamba, boss mpe amoni, mais boss alobaki na eloko te. Nga siko boss ekoyoka nga siko ntanga zongi nde siko na ndo te, yaka kutu te, yaka baya baoyemba kaka. Tona préparé pour voyage mo ya Guinée e bayemba siko nzemba obiangema: écoute, écoute, écoute ma chanson, je chante. Bayemba siko nzembo, mais deux ofanda te, kere esimba te. Wana bana mayo bazalaki déjà balongwe, donc bamusicien batikaki beaucoup plus émission. Deuxième équipe, bamiel bazalaki, balimousine, bacafé room, mais bavoix ya se bandako simba te. Voilà, oyebi nzembo na ye mpe na matika bana ye: écoute, écoute, écoute ma chanson, je chante pour toi obiangema, boyoka melo mpe nanga Werrason na bonzeli yo PDG. Vongo yango, vongo yango, yango wana mbala moko zala wana, passeport eza, donc alobi jet privé obiangema. Tosali mpe makambo te madana na répertoire ya Wenge, namelaka déjà parce que nango te na Wenge Junior, naye sikoyo na cour des grands. Donc kuna page de naobeta mpe banzembo ya Wenge. Donc na ye nazali na facilité ya kos'adapter na Wenge. Voilà, ezali nango na ntina akei mpe. Ok, akoti na Wenge, asali mpe bamakambo na ye formidable na terrain, babi formidable esimbi te. Formidable, biso toyebi na maison mère ezalaki soki album ebimi, en tout cas na mituka, na promotion, na bamusicien baoke ndenge moko. Omona mpena formidable so ebimi, oka musicien ozoyo osala, donc oyosala marketing album, osentir bien na bio, osentir mutuka etelemi wana. Mais mikolo tocomprendre te, so na Wenge kota mituka bopemisi non, mpo Wenge vraiment ezalaki danger na mituka laka bazalaka et tout. Formidable, promotion nango babi libaku esimbi te. Naseki mpona na plaisir makasi, mpo formidable eza ya kosimba ya dega, formidable eza ya kosimba ya kafu ya kabambi, nde mona Swahili tolobaka kwa ya kabambi lo ya gaillard. Donc formidable eza nango bien, album ezaka na 3 mois na marché, mais album na biso tokutena mwa baproblème. Donc après ka décembre, donc 2020 oyo tozokutana mwa bacorona, toyaki na de ya meme, après de ya meme toyaki na phénomène coronavirus. Mais album eza bien, bato basepela. So kotaka na forme, kota na internet, parce que tekama na Tropique Musique, kota na Tropique Musique, bana tala, bana tala siko commentaire ya nzembo moko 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 moko, tala bana siko tala so bavie ya banzembo moko moko moko, banzembo ya kutu sans clip, Esclave ya bolingo, ti lelo tozali tokokenda ba 1 million de vues. Toza na 800 000 et quelques de vues, donc tozokende. Bato mosusu mpe babi bino bato ya Wenge to bino album ya Wenge ekotala kutu likambo ya bavues te, mpo bokomi otala ntina makambo ya bavues, seke esimbi te, yango bokomi olandela na bavues na bino. Te, non, ndula ekendaka tout. Au moins toignore makambo te. Lelo tovivre, lelo tovivre monde ya internet, tovivre su na monde ya cassette te. Kokoti biki kotota, ozongisi singa wana te. Lelo tovivre na monde ya internet, même CD ekomi démodé, tokomi kotélécharge babiloko na kati ya batelefone naso na ntango okende cyber te. Donc monde eza na avancement ya makambo mosusu, donc tokocompare makambo ya kala te na makambo ya sika te. Bien sûr que l'histoire est une science qui étudie les événements du passé, bien sûr, mais passé mpe moto esalaka futur, parce que passé yango ya moto esalaka technologie lelo ya avancé, lelo yango esalaka lelo makambo ekende. Donc makambo tovivre lelo, soki tozongisi yango nsima, donc tozongisi monde nsima na makambo nyonso. Alors monde ekende déjà liboso. Yango monike Nzambe na temps ya kala abomaka mokili na mai na moto. Lelo Nzambe, lelo tovivre na temps ya enlèvement, lelo tovivre na temps ya enlèvement, tovivre esu na temps ya bamakambo wana te. Donc lelo makambo tu ezokende calme, makambo tu ezokende pepele, donc makambo ezokende très kitoko, formidable, eza kose comporter bien. Makambo na biso toyekende kitoko, tosala promotion ya nzembo moko moko na niveau audiovisuel comme clip quoi. Donc tolance baclip moko moko moko, tozobwaka yango moko moko, donc bato bazala bango calme, makambo ezoya kote. Makambo bacar, je pense pas que bato tout mpe na kati na Wenge ya kala bango to bazali na bacar. Voilà, eza na makambo bato mosusu omona mpe na laka opeye kaka maline car te. Donc ozala moto akozala na car te, lobi te azangi mbongo ya kosomba car. Mosusu yango préférence na ye te, mais mosusu eza préférence te, faut azala na car, faut azala mpe na palais moto mosusu. Donc eza goût ya motu, mais o car na Wenge ezangi rien. Neti nga depuis na ya Wenge nde nazala nanga piéton te, nazalaka kaka véhicule, nayaka na car, na change deux car na kati ya Wenge, deux jeep. La sikoyo na Mercedes na ngango wana etelemi, soki caméra kuti kaka odefa te, car na ngai yango wana. Donc voilà, donc bacar bana mai mpe misu bana bango bacar, baoyo mpe bazwi bacar te, chaque chose à son temps. Nzambe mpe akopambola bango na ngonga na bango. Yango eke presse mpe na vie lelo ebomi mpe bato ebele, envie, bato balingi bazalaka aapparaître, azwa meme eloko eza na temps na ye te. Voilà, tozala makambo motu ngonga na ngonga, ekoka na temps nango. Ok, toza kaka na kati ya émission na biso kaka nde tobaka, tokoki koyoka mwa bavocal oyo esimbi vraiment formidable, oyo vraiment bamama bazosepela, bapapa bazosepela nango. Poni eza na facture te, Nzambe apesa na moto fele, mobola to riche. Onyokoli nzoto, yokomi lisusu konyokola molimo, kozwa nga esclave na yo mpo nalingaka yo. Bapesaka préavis na locataire, jamais na bailleur. Susi etienga singa na kingo, mama wowowo, ediembikinga na nzete nagano seku nanya koyokanga ta mawa. Bato nyonso contre nga, nasali nini anga pauvre malheureuse? Oyo nzembo ya Kaferum na kati nango sikoyo na esiko na vocal: Tu savais pas le bindu, vraiment c'est toi mon ange. Bazobetanga na miso no ata mawa te. Pati bilele ilongo, if de beauté d'argent, mama mama e mama e, bakoselinga makambo beti matumona kaka po yoboya ngai, nga nabondelela ngai balegashengane Trésor Bozo alobaka te, nana leliseli ngai Dorote Mafuta. Oyo na nzembo ya Kafero, na nzembo ya Dorta Pichu Makaya kuna nasali yo moko olobaki nanga nazala passion ke bolingo ekoyela ngai au moment opportun. Lelo love ekomi kosuka en queue de poisson, maboke malbonege, Dani Nzila, Liza Ebala, Mardoa ye, Dudu Kusesuka, Naomi Midor, Sia Mulex, Bosa Bedashour. Ok, toza kaka na kati ya émission na biso. De fois la kovandaka oyokake babi nde toyebaka chaque dimanche bamusicien ya Wenge TV bakokanga TV lundi à dimanche bakanga TV, mais babi bino bato boye bobanga na bino TV, bobanga koleka, boloba, bozobangabanga. C'est dit à quoi? Eza stratégie bino boye nango toni? Te, eza stratégie te. So eza stratégie seke eza stratégie ya mabe, parce que toza na produit na marché, esenga faut tovendre yango. Voilà, parce que yebi toyebanga te, mais là tu parles en général. Mais comme on dit, dans tous les cas il y a toujours un cas d'exception. Donc moi je fais l'exception ya bato oyo balekaka TV te. Donc nga nalekaka TV internet, nalekaka na batv na biso ya awa. Taka na te ya confinement, memosini oke TV bakangi Gombe, kokota te, mobimisi mokanda hôtel de ville mpoka okota Gombe, okesala émission. Ce n'est pas donné à n'importe qui. Natie carburant na car, nakei poto mpe code eyaka su te. Mpo confinement ya makasi ya ezongi. Soki obimi wapi, ezongi France. France bacode ezongi. Ah. Agence esala MoneyGram, Western Union. Ezala, mais sikoyo bato yango mpo bana komi sikoyo, soki obimi bana ya amende ya 135 €. Eh? Ah, mais sikoyo ezongi monene, nga ozwa te ti sikoyo. Botindela nga ata anniversaire nga mpe otelekaka le 31, mais ti sikoyo Rama le Pape, le président de la jeunesse congolaise, ti sikoyo nayebi te ezongi. Bayebisi nga ezongi, donc so ezongi, c'est bien. Toya na posa mpe e pandémie oyo esila, makambo ezonga normal, virus mortel oyo satanique oyo esila, parce que biso toya bana Nzambe, comme la Bible nous enseigne que les justes vivront toujours par la foi. Donc on a la foi, toya bafils de Dieu, toza baappelé, puis toza baéli. Donc makambo eza ya biso ti Nzambe ya bamvuluzi Kimbangu akoprotéger biso, akobatela biso, akozala na biso, akotika biso ti. Surtout mabele ya Congo eza terre moko sacré, terre moko sacré. Donc babiso baoyo toza makambo ekoleka nango pepele. Ok, toza kaka na kati ya émission na biso Ozemi d'énergie. Babi cameraman na énergie aboye nazwi ye wapi? Toza kaka na kati ya émission. Pourquoi ya toujours bamakambo kaka sur Kakol na kati ya maison mère? Apparemment le boyaka, Kakol ayambaka bino bien te, chef l'état major ayambaka bino bien te, to ezalaka nini? Parce que lelo su toyoki na maison mère Kakol afutisa bino mbongo ya minerval. Na ngai na yo, biso nyonso toyebi ke minerval eza mbongo tofutaka na baécole, mais tocomprendre te ndeka boloba maison mère ndenge ezalaka bongo ya trop, makambo ebimaka trop na kati wana. Est ce que yo mpe bafutisaka mbongo ya minerval, ou bien moninga no mo beproche, collègue no mo baproche aza na ye mpe afutaka mbongo ya minerval? Déjà ngai, déjà bajeu wana ekoya te. Soki ezalaka déjà mpa na ngai, donc ekoya te. Je pense que Wenge Musique ya Maison Mère eza orchestre eza bien structuré, patron nango oyo aza pauvre te. Et puis à la personne de Papi Kakol, aza motu mpe kaka ya nzala te. Donc Papi Kakol, nayebi te soki afutisaka bato minerval, mais à ce que moi je sache que natikala kovivre yango te. Tozoyoka na balaison dia nde bato baloba na bainternet oyo minerval na Wenge o boye boye boye, mais ngai natika koyoka yango te. Kaloba na nga ke Dinara apesanga mbongo mpo oyemba, natika koyoka yango mpe te. Alobi na moto moko akote nanga ndeni yo fo pesanga mbongo mpo oyemba, non. Sauf que même na baentreprise tomonaka yango, bato bakabelaka mpe mosusu chef no mpe kosala mpe plaisir, hein. Voilà, okozwa mpe lara bafuti mo, mais chef du personnel na bino mpe ah, chef melata mwa sucré, yo mo okabi volontairement sans ke basenga o. Déjà ntango tosalaka place moko, tozalaka mpe famille. Ngai nakozanga mpe carburant, masa mo bia ndeni ah obi carburant nango esalenga mpona ya rep mende naomona carburant nakoma pale te nde ekatanga na Victoire mwana mai moko akobakisa mpe 2 litre po komi pale e mosu chef bakosenga mpe ndeni cilanga ta carburant ko asengi yo, aoblige yo te, mais asengi yo, parce que toza bato tosenganaka aide. Soki mboka lokola Congo tosenga aide libanda, ebongo biso bahumain bapauvre oyo ke tozali, pourquoi pas te tosenga aide? Tosengaka. Babi moto aza na nzala yokaka soni ya kosenga te. Donc soki ozangi, senga olie kufa nzala. Akozanga mpe carburant, olie carburant kaka katele moto place moto eh nini eh kaka Kakolo baotindika yango mais ndeni mpe tala ata mwa carburant oto asengi te, mona volonté no opesi ate chef mais ata mwa bière. Je pense mpe ye mosusu bato basengaka ye e bato bakabelaka ye mosusu volontairement nde so ye mosusu bakona mwa bamésentente moni babimisa encore minerval, mais nayebi te. Ye mosusu bakozala mpe na raison ya makambo nango baloba, parce que elekela bango entre bango na makambo nde ezolekela. Ngai nayebi yango te, mais moi Dinara na vivra yango te avec des potentialités que je natikala kovivre yango te. Nayebi ke Wenge Musique ya Maison misusu ozaka na boulot na yo nde bakopesa yo espace, mais yeba soki okoluka mpe ndeni ofanisa boulot yango, parce que okozala na boulot, mais bacritère, banorme oyo esalaki ozala ma artiste ya Wenge, parce que Wenge ezaka te chant, Wenge eza na danse, Wenge eza na swentaibu, Wenge eza na makambo ebele ezo accompagne yango. Il faut ezala, nayebi te. Sikoyo. Ok, balandi nyonso ya Les News de Joyce, ndeka na baabonné fidèle ya Les News de Joyce, hein. Kani na esaka bino mpe oyo mpe non bosabonné te, abonnez-vous, abonnez-vous vraiment. Boza dessus te, abonnez-vous vraiment mpo makambo ezali. Nous passe déjà à deuxième rubrique de notre émission, hein. Parlez-nous de vous, artiste, parlez-nous de vous. Betele so parcours, kombo na yo, mama bota, comme parcours privé, kombo na yo, kombo ya mama, kombo ya papa, étude faite na yo. Oui, quand nde tolobaka par artiste, parle-nous de vous, eza rubrique ya émission oyo. Topesa yo micro, tosimba micro, oloba, toyebisi caméraman aobenda yo. C'est bon, tu es à l'aise, non? Ouais, pas mal, oui, je suis très à l'aise, hein. Ok, nous passons à la rubrique de notre émission. Déjà. Mon nom propre, c'est Dieu Dinara. Dinara, c'est en portugais. Yeah, c'est aussi en espagnol. Dinara, c'est comme de Dieu donné, de Dieu merci, de Dieu voit tout. Donc moi, je suis Dieu Dinara, comme Dieu merci, comme Dieu voit tout. Mais mingi bana bien en France nanga Dieu merci parce que Dinara ça dit merci. Dinara ça signifie dinero. Donc ce nom là de Dinara ça signifie un peu beaucoup de choses quoi. Ils ont symbolisé makambo ebele ya bien. Yango Dinara ezalaka donc c'est Dieu Dinara c'est Dieu merci. Mbambi mon père il s'appelait parce que paix à son âme il est déjà décédé il y a cela plus ou moins 10 ans, 10 ans, 10 ans et demi. Luba Albert Mbambi. C'est mon nom, c'est le nom de mon père. Et ma mère, c'est Marie Ngoma Masaka. Ouais, je suis l'enfant de l'enfant de, avant l'enfant de, à, donc je suis avant-dernier de notre famille. Voilà. Ouais, c'est tout. Et du fait, je suis diplômé en mécanique générale et puis j'ai fait 2 ans à l'université de l'ISTA. Voilà. Ok, merci. Wana boyoki toyoka star na bino auti oloba na rubrique ya émission na biso kaka nde tozokoba émission na biso tosalaka toujours mosala na biso mpona kosepelisa bino. Une fois encore salela biso su mwa biloko ya formidable mpo tolobela nde formidable. Toza nde mpona formidable, salela biso lisusu mwa ozebasa lelo ya café room to ya Papi Kakol yo mopona salela biso lisusu mwa bavocal oyo vraiment esimbi, bavocal oyo eyokani toka bien. Nga préféré ya Papi Kakol. Mais toza banzembe ebele. Eh, biso toponi, ça dépend de toi maintenant. Po biso tokopona yo po bite wana da boyoki yango. Wana da boyoki da na yembi ti. Tona Papi Kalubi. Amour, amour, ya Masalema pour les humains, mon meilleur ami. C'est toi Papi Kalubi, full boss. Akomisama déjà mopanzi na ye ata na ba bonheur pe na ba galère esengi ozala présent Papi Kalubi mon cœur à moi amour amour yango esengaka ye la fidélité kotelema na bapa ekomelanga interdit depuis nasala choix ye awa tolingani pour le meilleur et pour le pire nyoka ya jardin ya motema lili ekoki te kotrahir bolingo ya Papi Kalubi full boss awa tobalani nga na yo pour la vie nakobosana te identité donc tona Papi Kalubi toza na bapichu mbongo kobaumelaka na bomoi kasi na libala te po chasseur akabolaka bango na nzala na ye kasi bolingo pichu mbongo yanga na ye banda mwa kala misato akota te ekokoma suspect pichu mbongo yaya mapate confirme oza mopanzi na nga mbeto ya libala eza lokola porteuse ememaka kaka bebe moko pichu ata nzambe abandeli mokili nakoyebisa bapasta babelele epai ya nkolo bayebisi atouche bapériphérique ya bolingo ya pichu mbongo na États-Unis monanonga na miso e kasi kosimba te bashwa eleki lokola avion na se na ngai mampata mpe nango ozali lokola berger libumu endimaka se na journée oyo elei lobi ekosenga lisusu lia ye. Voilà, toza banzembo yango bato basavoure nde formidable, le reste des chansons bakoyoka yango nde sikoyo na bakati kuna. Ok, tozaka na kati émission na biso malembe malembe toke mpona koshite hein. Lelo vraiment star na biso, biso olingaka nde moto ya mongongo ifo ayemba mpo babi voix boye il faut toyoka yango mingimingi koloba mpe mingi mabe mais faut oyeba mpe mosala ya motu voix esana mosala yango elakisi ke formidable esimbi nango babi Wenge Maison Mère en forme kame bato bafan na bino na bato mosusu mpe balingaka Maison Mère babi ti siko koma bokozanga siège ya korépéter kotala vraiment Maison Mère monene ya Maison Mère mais ti siko bozwi no place ya korépéter te. Non, Wenge Maison Mère tokozanga siège te parce que da torépétaka si torépéter mpe donc cela veut dire que on est toujours en exercice. Voilà, tokoma répéter na limité barep na biso ya coulisse na 7e rue avenue Tropique en face ya hôpital ya Bondeko. Toza wana torépétaka na salle moko ya gaillard ya danger torépétaka wana sauf que barep populaire nde toinstaura yango sikoyo na système ya baintercommunal vu que bacoronavirus oyo yango eseke moyen pas ya pas moyen ke tosala yango dès que makambo tu ekozonga normal nde torépondre sikoyo basystème batactique na biso barep populaire mais formule oyo bato basepelaka bazalaka nango ya komesana ya la samba yango nde sikoyo ezalaka susu te. Donc tokoma manda en place le roi de la forêt azala nde place la samba eza yango ekenda siko système barep baintercommunal, mais torepetaka, torepetaka place tokoma orepete yango nde koma siège na biso, eza nango normal. Ok, lere ovandaka, otalaka mosala osala, nini oregretaka ya mabe na kati ya mosala oyo? Na regretaka te. Comme je suis en vie, il y a toujours de l'espoir. Nayebi ke makambo ekoyaka nango ya bien. Volonté na ngai ekokisamaka nango un jour. Soki mpe ekokisami te, mais vie éternelle nde na rate yango te. Yango nde moto ezalaka important, parce que tout ce qui est dans la vie charnelle est passagère, mais oyo eza vie spirituelle, vie na ngai, yango nde na rêvaka beaucoup plus qu'un jour nazala na enfer te, nazala na vivre na gloire ya Nzambe. Yango nde ezalaka important, puis bato bazalaka pembeni na ngai bazala bien suyi na nga. Merci, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Mwa mabanga na bato balingaka yo, mwa mabanga na bambote na vraiment na bato nyonso bazalaka so bamoni ozoloba boye. Déjà pour toloba na biso nyonso na équipe ya Vérité Universelle, tu parles déjà bien, ozomonaka eza moto vraiment oyebi makambo ya Nzambe. Bambote no na bato nyonso balingaka yo, numéro ya téléphone. Déjà merci déjà à vous ya kozwanga interview na kati ya palin ta kaka batango, mais bose déplacer boye tishi nga na palin tosala émission là. Déjà j'en profite pour saluer mon vieux, mon papa, papa Diboko, le grand concile en direct à Léman na kati ya France. Napesi bambote ebele na kati ya Léman. Namoni mama vie na ngai ya mbinga ya Gaya ya Bienvenu Bianco, et puis na mère Yuyu, napesi bambote ebele. Bapetite na palin, bambote na bino ebele. Naki bongo Bordeaux, namoni bongo sœur na ngai Dorothée Mafuta, mwana poto ya ntongo ya 6 heures juste. Sœur na nga Dorothée Mafuta, napesi bambote na ye. Paris, na kati ya Bordeaux, namoni bongo siko petite sœur na ngai Badega Cheneni 5 étoiles. Bakoloba, bakolembe, tika babuliste babule, bakobule kua eza nango ya Nzambe te. Yo yebi bureau privé, manager, makambo na nga tout, donc eza nde yo Badega Schengen ya yo. Yango wana bambote ebele, babonne guérison esika oza, ma sœur. Et puis napesi mbote epai ya Chimene Bazimuni na Mabebe na kati ya France. Napesi mbote epai ya Renata Longi ya France, napesi yo bambote ebele. Kandi Tuse Vosompa na kati ya Paris, napesi yo bambote ebele. Napesi Arlette Bilonda, mes condoléances, ma sœur Arlette Bilonda. Et puis pourquoi pas Sandra Kapinga, mes condoléances aussi. Pourquoi pas à Reine, à Tania, voilà, Tania, à toi aussi je présente mes sincères condoléances à vous. Et puis napesi mbote epai ya ve nanga Dani Nzila na Irlande, epesi bacondoléance na ye aperdre papa ne vraiment na kati ya Kini. Ah, ve nanga aza na Irlande, je suis de cœur avec toi, mon vieux. Et puis ve nanga na Blaise Mavuzi na kati ya Lwanda, bambote ebele. Bato tu bolingaka Dinara, nalingi bino ya trop. Rama le Pape, le président de la jeunesse congolaise, avec la fondation La Meilleure Famille. Donc vraiment ya bino yango wana, bambote na bino tu bolingaka Dinara, nalingi bino ya trop. Tozala toujours ensemble, même moral, makambo tu ezala pepele quoi, vraiment. Ok, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Je dis merci à mon caméraman, hein, Babi Ozemi d'énergie. Merci à toi. Merci à mon boss, Maître John Moté, ma maman Micheline. Merci à toi, Divine Kavir, à la maman de Manuela. Merci à toi, à Babi Rit Omot Moisataï. Babi, merci à toi, Amina Dja, Moisataï. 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 Moisataï, bambote ne bele ya mwana Rit. Yo yebi bambote ebele. Siko ntango bitai na moi mamo tai su na mosu na Paris. Nadine Baruti, Nadine Dynastie. Tai lisusu na kati ya Paris. Wana baseya na nga bazalaka na nga. Ok, kande na baka, abonnez-vous, abonnez-vous mpona bino no bato bosabone te, bosabone vraiment, bosabone, bosabone, boza desi te, bozwa makambo bien na Vérité Universelle. Kande na baka, Nzambe alola bakisela bino place bozali. YouTube eza poubelle te. Ngai na bino tokutana émission sika. Bye.